Shalom, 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 banana nzambe, mokonzi apambola bino, apambola bino, apambola bino, mongongo, bozali kolanda pe koyoka, ezali awa bino, pasteur Miko Bachika, en direct de Paris. Tika ete nzamba pambola bino nyonso, banana nzambe ya Europe, ya Amérique, ya Asie, ya Afrique, pe ya Océanie, partout dans tous les quatre coins du monde, place Bozwami, Zambe a pambola bino. E bandi, e bandi, e bandi, e bandi. Tolobi e bandi, e bandi, e bandi, e bandi, e bandi. Zwa téléphone na yo mama, zwa téléphone na yo papa. Banda ko benga benga, benga bandeko ya Europe, benga bandeko ya France, bandeko ya Belgique, bandeko Allemagne, bandeko ya Luxembourg, bandeko ya Tunisie, ya Tunisie, benga bandeko nyonso ya Amerika, place Bozwami, bandeko ya Scandinavie, ya Benelux, bino nyonso epai Bozwami, bandeko ya Maroc, Zambe apambola bino, apambola bino, apambola bino. Bozali kolanda bongo, Radio Pain du Soir, na nzela ya mongongo ya wabino, pasteur Miko Bachika, en direct de Paris. Tolobike likambo na likambo eza na tango na yango. Mama kanga moto na biloko, kanga moto kitisa nzungu. Tokomi na tango ya koyoka liloba na nzambe. Kanga moto mama, papa yo pe lamuka na kanape. Ya solo lembi me liloba na nzambe ezali pe bilei. Uliaki semu lo lembi. Siko tokomi na tango ya kolia pe o ya molimo. Alors zwa kaye na yo, zwa bik na yo, zwa biblia na yo. Kende ko vanda na sala manger pe milengela bien aimé pona koyoka oyo nzamba bongisi pona biso na pokwa na lelo. Bien aimé toza kolobela bongo likambo oyo etali bongo kindoki, la sorcellerie, kindoki, kindoki bien aimé, misala ya monguna, misala ya kadia mpemba, misala ya satana kindoki oyo bomi mokili bien aimé, kindoki yango ebomi pe bebisi mokili. Makambo toza kolobela yangoyo. Alors na kanisi na tango na zoloba aussi obengi bandeko, obengi ba mama, obengi baninga, oyebisi bango ebandi, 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 ebandi. Oyo azabongo na nzela yebisa ye a se connecter via iPad na ye, via iPhone na ye, a se connecter. Oyo paza na nzela akima mbangu lokola mutaza okende kolanda match na stade neto zala kolanda ba match na télévision bien aimé oyo komi tango kolanda liloba tango ekoki bien aimé yebisa bandi akima mbangu pe aya bongo kolanda mateya ya lelo concernant kindoki tozolo bela bongo makambo ya ba sordiongo makambo bandoki bandeke ba vautour ba ibu ba kadia mpemba ba dragon ba satana bango nyonso tozolo bela bongo makambo na bango. Voilà, bande kobalingami, nakanisi tango koki, gumba moto na yo, pe kangami sous place ozwami, bondele longo na ngai bien aimé, banda koyebisa nzambe ete zambe a mitalisa, omizongisa, lokola ndega olandaka na église, ndenge pe ozolanda na moment oyo bien aimé, okobondela elongo na biso, okobondela elongo na ngai, pona nzambe a mitalisa au travers matea oyo kolanda. Bien aimé na lingina yebisa oke makambo oyo kindoki za makambo ya PTT. Donc yango wana tango zolanda matea oyo ya kindoki bien aimé na lingi ke olandango vraiment za na esprit moko bien disposé, très bien disposé. Tika na sambela na bongo na zongela makambo na zoloba. Nzambe na bomo ina pambolio na netolio na kumisio. Pour la grâce oyo renouvelé kati na bomo ina biso Nzambe na poko na lelo pona kolanda yo au travers Radio Pain du Soir na nzela mongongo ya muumbu na pasteur Miko Bachika. Nzambe kindoki yango ezoboma biso, yango ebomi ba famille, yango ebomi mabala, yango ebebisi ba vie. Tika ete Nzambe yo lelo yo olobela biso lisusu afin que miso na biso efungwama. Toyeba ko comprendre ba origine ba pasi na biso pendenge ni toyebi ko bimakati na minyoko oyo nguya nyonso akindoki oyo eza ko envoûter bana na yo Nzambe na kotia voile
ya aveuglement kati na ba papa kati na ba mama malgré monguna za ko sala baza ko sosola te nzambe na eko kweisa yango na kombo na Yesu Kristo mokonzi régner ndenge roi nyonso arenyaka yo pe régner kati na bandako na biso régner kati na ba vie na biso o nyonso kolanda mateya oyo ata zolanda ngo kosala sembla ka zolanda te nzambe liloba na yo ezali semence ekota kati na ye pe e produire ba effet na eko ramener pensée captive nyonso na obéissance ya liloba na yo na kombo na Yesu Kristo nzambe zwa contrôle ya ba ordinateur nyonso ya ba téléphone nyonso ya ba tablette nyonso o bana oba ko utiliser pour na kolanda mateya oyo zwa contrôle na yango ba connexion ezala malamu makambo nyonso eleka bien nyonso kozala pour na lukumu na nzambe na kombo na Yesu Kristo nde tolobi bongo amen amen tobeteli nzambe na biso maboko. Bien aimé, na bandai koloba eloko moko tangu tozote ya mateya oya kindoki eza eloko ya kosaka na yango te. Mama papa ozolanda ngai landa ngai très bien landa ngai très bien nyonso tosalaka ba jeûne ba prière ba retraite ba séminaire tout oyo ezomema mutu na délivrance esengeli liboso mwana na nzambe nyonso ayeba kososola nanu problème na ye eza nini problème na ye euti wapi na yebisaki bino na likambo etali origine ya sorcellerie na lobaki na likambo etali origine ya sorcellerie ezali arme à destruction massive to lobaki arme à destruction massive oyo monguna atie na mokili mpona kodétruire mutu tango kolobela lelo na pesa exemple stérilité nazobota te mingi ozomona eza makambo euti na kindoki bien aimé komona mondele asali kindoki na ye ata ya solo mindele baza na makambo mabe mais toboyi te mais kindoki ya mondele bien aimé mondele azotia yango na mayele na ye azodéveloppe azosala ba avion azosala ba biloko solo ni ya ndenge na ndenge mais ya mutu mwindu kindoki na ye mpenza okaka donc babengi yango ndoki zoba kindoki ya mutu mwindu eloko nango monene eza kodétruire moninga kodétruire mutu mindele mpe adétruisaka toboyi te mais mingi to komona na mokili oyo komona téléphone okomona eloko boye okomona boye bien aimé eza kindoki ya mondele atie yango mpo eyeba kosunga société eza kosunga eza pe ko contribuer pour na développement mais oya biso batu mwindu bien aimé yango tolobaki la sorcellerie c'est un phénomène bizarre sorcellerie na biso bien aimé eza vraiment uniquement concentré na destruction yango na banda ekoloba boye mateya nyonso tozote ya bien aimé concernant la délivrance eza na muto azobota te eza na muto azobala te eza na muto aza na problème ya finance eza na muto aza na boy bien aimé nyonso cause na yango oyo eza na base na yango c'est la sorcellerie yango tant tozote ya sorcellerie boy quel que soit problème na yo bien aimé tu es concerné na kati ya mateya oyo pour lelo bakoki koteya yo la délivrance de la pauvreté yebaka pauvreté na yo eza posa ya nzambe te pauvreté na yo euti bongo bien aimé mingi na nzela na kindoki même tant tozolobela malédiction bien aimé malédiction ezouta mingi kaka na kindoki tant tozolobela condamnation ezouta mingi kaka na kindoki tant tozolobela stérilité ezouta kaka na kindoki bien aimé kindoki eza centre eza arme oyo diable abongisi arme munene pona ko détruire mutu pona ko boma mutu pona ko bebisa bomo ya mutu bien aimé arme nango eza kindoki yango tango tozolobela séminaire oyo sur la sorcellerie bien aimé soki problème eza ata ya kobota ata ya kobala ata ya pauvreté ata ya finance ata ya maladie bien aimé na makambo oyo ya sorcellerie oza concerné yango tolobi bomonaka d'habitude baséminaire tosalaka ezalaka 5 jours 6 jours séminaire esili tobondeli tosali veye esili mais oyo sorcellerie bomoni tolekisi semaine mobimba mais tozala nuko presque na début donc tozokende po eza tellement vaste yango na moment tozolobela kindoki ebongi mwana na nzambe nyonso bien aimé azala sensibiliser mobiliser puisque on retrouver cas na yo on retrouver problème na yo soki problème na yo eza ya musala soki problème na yo eza ya finance soki problème na yo eza ya ba projet soki problème na yo eza ya santé soki problème na libala soki problème na mukanda bien aimé okomona makambo nyonso yo base nango ezouta na arme à destruction massive oyo tobengi bongo kombo la sorcellerie
mingezo comme la biso tozo kanisa nzambe, Dieu a donné, Dieu a repris. Na yebisa bino kete nzambe apesa rapport à reprendre te. Pour ça nzambe zanini, alobi on a 3 Jean 2 alobi, je souhaite que tu sois prospère à tous égards. Je souhaite que tu prospères à tous égards. Donc, tous égards, na domaine nyonso ya vie na yo. Mais bien aimé, on prospérer na kobota rien, on prospérer na libala rien, on prospérer na ba projet rien, on prospérer au bande entreprise, on prospérer rien. On salibo et na santé, on prospérer rien. Bien aimé, eza na cause moko cause wana uti wapi. Très souvent, bien aimé, dans la plupart des cas, c'est la sorcellerie. Yango ano moni sujet oya munene, toza ko traiter yango. Alors na lingi bien aimé mikolo nyonso tozo traiter. Na ebi que semaine au peut to banda, semaine au to banda pe bien aimé, sorcellerie ko continuer. Donc yango na lingi oza la penda mobiliser benga ba famille na yo, benga bandeko na yo, ndenge to lobaka bandi yebisa bango ke mateya ya kindoke se banda ki mutu nyonso akota bien aimé ndenge nzamba lobi boko yeba solo ko kangola bino, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Mateya e ko affranchir bino tant on a zoté bien aimé ba réaction nazo so mikolo nyonso nazoka ba mama nazoka ba papa ko benganga musuko lela papa vraiment mateo te ko ndiro te ayika ngai papa makambolo ba ko ndiro lobela ayika ngai te nazolobela mutu te ezande nzamba yebi ba problème na bino yango bible lobi katsa ko lela babela ki nzambe pe nzamba atindela ki bango liloba pe liloba e kangola ki bango yango na tika mateya o ya kindoki e kangola yo bien aimé na kozonga na rappel moulaïte mais to bandaika kotalisa kindoki bien aimé to pesa ki ba définition pesima ba définition totalisa ki nzela nini kindoki ko kota na kati ya bomo ya mutu sima lango totalisa ki origine ya kindoki to comprendre origine ya kindoki eza bongo Satan muta créa ki kindoki ayeko pesa ngo Adana Eve apesa ki yango Adana Eve petanga pesi bango pe wazu ba transmettre na bana na bango na mwana bango oyo azalaki Kaina pe bien aimé abandina ko sala kindoki yango abominde ko na ye Abel ndenge totalisaki bien aimé na verset clé oyo esimba ko kindoki po kindoki za histoire ya famille. Alors na kindoki verset clé bien aimé za Matthieu 10 verset 36 place ba episo que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison que mutu monguna na ye ezaka mutu ya ndaku na ye mutu ya famille na ye nde monguna na ye yango to ay kotala bien aimé na kindoki kati ya Biblia to moni ndoki ya liboso ezalaki Adana Eve bazwaki yango epa ya Satana pe bango lokola diable asalaka tout ke kindoki ezala na chaque famille pe na chaque génération tango apesi bango pe baye kobota bana Kain na Abel mwana bango ya liboso baye kopesa kindoki ezalaki Abel Caïn bapesi Caïn pe Caïn bien aimé tango azwi kindoki abomi ndeko na ye Abel toye komona bien aimé bakamu so kindoki na kati ya Bible tomoni bandeko ya Joseph bateki ndeko na bango donc toza toujours na verset lobi l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison donc Caïn apesi kindoki abomi ndeko ne Abel donc kindoki na kati ya famille toye komona pe Joseph bandeko na ye moko bateki ye bien aimé kindoki na kati ya famille toye komona pe Absalom mwana ya roi David ateki tata na ye asangani na banguna ya tata po babenga na tata na bokonzi bien aimé kindoki na kati ya famille tomoni meme kaka mwana oyo Absalom ayeko coucher na basi ya tata na ye oh kindoki bien aimé l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison tokei bien aimé na kaya ya Samson tomoni ke na kaya Samson mwasi na ye moko oyo alingaki mingi komone Delila bien aimé ateki mobali na ye l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison te komona bien aimé Jida ayeko teka moninga na ye Yesu Kristo l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison pe pona ko suksa to ayeko tala bien aimé basi mibale kati na Biblia oyo bien aimé bayokana ki baliaka bana na bango kindoki na nzela ya baninga tokolobela ngo wana tokozongela ngo na sima mais tozotalisa bino malembe bien aimé kindoki ndenge ezosala que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison boni babengi ngai bien aimé pona koyebisanga papa nzamba pambola yo bandeko na nga na bengisa famille na nga mobimba babalukela ngai bakoma binemi na ngai nini nasala te bien aimé tika nzamba bundela bino bitumba
boye bakate nzamba lobi ke maudit l'homme, malheur à l'homme qui prend des résolutions sans m'avoir consulté. Makambu mingi tosala na vie bien aimé et zalaki ba erreur na biso puisque tozwaka ba décision sans tout na nzambe. Yango na epsi binoke eloko nyonso kosala tuna kana na nzambe. Kosala likambu te puisque mutu azalaka animé toujours na sentiment démoniaque. Mutu azalaka toujours animé na ba sentiment démoniaque. Yangwana esengeli kokeba bien aimé kokeba na ba sentiment oyo zanango ba sentiment oyo yo ozo zanango vis-à-vis ya mwasi na yo vis-à-vis ya ba parents na yo vis-à-vis ya bandeko na yo bien aimé ko za ba sentiment démoniaque oyo ekoya ko détruire vie na yo. Donc esengeli avant ça la likambo oyo ba d'abord ko tuna nanu ko tuna na pesa rabino mikoleleki bien aimé exemple ya ndeko moko ndeko oyo bien aimé atongi ndako apesi confiance na ndeko na ye apesi confiance totale na ndeko na ye bien aimé alobi ke ndeko na nga vraiment ye akosala nga mabe te apesi confiance totale mbongo nyonso asalaka na poto atindaka epa ndeko na ye koyebisa ndeko na ye ke bon tongelanga ndako bien aimé tinda eza exemple ya pesa mino mikolo elekaki atinda mbongo soit disant ndeko na tongelaki ndako confiance totale mwasi aloba papa fungana mis total tika wana ndeko na nga likamne olingaka ba famille na nga te bien aimé confiance absolue confiance totale na ndeko na ye grand frère na ye propre babotami mama moko tata moko yaya na ye propre ya makila ndeko na nga ilanda ngai malamu eloko ni aye kokomela ndeko oyo azalaki ko préparer retraite na ye boyebi poto oyo bien aimé soko za na 500 euros 600 euros pour vivre eza pas ofuta ndako tout ça tata oyo akalkulaka alobi tika soki bakofutanga ta retraite nazala ta na afrique so bafuti nga 500 dollars 600 dollars nakoki kovivre na nga bien natonga ndako na ngai so naa na ndako na nga naa na mituka na nga naa na makambo na nga 500 dollars 600 dollars ekoyede ngai bien aimé asali makambo nyonso tata oyo ntango asilisi makambo nyonso ndeko na yebisi bon ndako esili makambo nyonso esili problème eza te bien aimé eloko nini ayebisi ndeko ne bon sikoyo ngai ifo na ya ayebisi ndeko ne oyo azalaki na afrika abi te yo koya boye bongo ndako yango oyo ekipe te eloko te koyaka ndenge wana abi problème eza te azwi conteneur à 40 pieds conteneur wana azwaki ya 40 pieds bien aimé atie bakiti atie bafrigo atie bacongélateur atie batelevizio atie biloko nyonso ndako bamicro-onde banzungu basani biloko nyonso aekipe atinda na mituka mibale oyo bien aimé ezalaka na ndako mpo ntango akoya atambola nango eloko esalamaki nini bien aimé ntango ndeko asilisi mosala nyonso ndeko nayebisi wan voilà to de douane atinda mbongo douane bien aimé tout ndako ekipe akangi bafoto batindeli ye ayebisi mwasi na ye bon nga na moni so eloko akosala te asengi retraite anticipée apesi ye mwa ndamba bongo bien aimé ndeko oyo afuti tike azwi mwasi na bana comme mpa azwaki nationalité française alobi bon bana nga bakotanga ta école française comme baza bafrançais bakotanga na école française kuna na afrique bien aimé bakende bakomi kuna na afrique kokoma bakomi ayebisaki ndeko na ye te ntango akomi azwi taxi wana azwaki bien aimé direction adresse ya ndako na ye akoma boye asone mpo aekipaki ndako ne lokola ndako ya poto atie ti sonnerie oyo ezalaka soko sone kamera ezwi yo na ndako bazomona yo bien aimé akoma kuna asone mwana moko azotune seki ye alobi ngai yo nani abi mokolo ndako nani ndako ya tata na biso mokolo ndako nani ngai papa leki na bino papa leki zila nanu bien aimé avandi wana boyebi Air France ekomaka na butu wana ye akomaki déjà akomaki ba minuit po avion ntango ekomi boyebi bamanevre ti obimisa biloko tusala bien aimé minuit wana bazozilisa libanda azili libanda ayoka petit frère na ye aye yo nani apesi kombo na ye nakoya kopesa bino meme kombo me mpo na discrétion ya motu moyen apesa kombo te apesi kombo na ye bien aimé ntango apesi kombo pe grand frère na ye alobi na ye mais yo ye kosala nini abi yaya makambo nini ozoloba nga na ye puisque namoni ke ta na ngai na ye biso na préparer retraite na nga nazwi retraite yango na ye
Grand frère, le non, avant, il fallait y bisanga. Il y a le bina yebisoni, n'ingana na likamba yebisote. Na ye na sepela ki na ya. Oh, mais yo nengo ye, bien aimé discussion, ça salama ya zana balabala. Discussion, ça salama ya zana balabala. Grand frère, le bité, mais il fallait y bisanga, siko nengo yo kofanda wapi. Abi, oh, bongo ndaku na ngai, yanda kwa munene. Grand frère, bébé, ngana tiko londa kubonga na kufanda. Abi, oh, ba next ezali, yo kufanda. Next problème ezate, bien aimé babandi débat yenga libanda. Grand frère, alobi na kofungola auto rokota te kendo ko luka place ko vanda. Awa ngana vanda mwasi na ngai biso to kendo wapi. Bien aimé sali débat ya kosakana te discussion. Ti sala ke police akita. Bien aimé police akiti. Grand frère ko fungola ndako, grand frère lobi ngai ko kotate et sali débat batu ya quartier ba ko peksa ba yebisi garçon obi problème ezata zan de konayo boyo kana kaka lokola e sali bo zapil era butu 1h du matin kende kaka vanda na flat comme ça lobby e bon total likambo oyo bien aimé garçon akende ko la na flat ndenga na zo yebisa bino ndenga na yebisa bino histoire vrai bien aimé ngana bete na bino ma sapoter garçon ndenga kende ko la na flat alali na flat dans le but que lobi tango na kolamuka na pongi na tongo na kende to régler problème na ya abimal a libérer ndako bien aimé ko la na flat alala libela ti lelo alamuka te donc lingo lobaki akufa alamuka te bien aimé grand frère allié ye likola ndako na ye ndako yo ya sali vina e momba na poto anyokwami na mwasi na ye ba investir mbongo pona kotonga ndako oyo likola ndako grand frère allié ye l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison yango wana bien aimé esengeli kokeba kokeba bien aimé likolo ya kindoki eza eloko akosakana te eza fléau munene oyo eza koboma mabota eza koboma bafamille ebele bazobela lelo likolo ya kindoki vraiment nazwi bapele lelo nalemi na batelefone kolemba bien aimé mpona bandeko bazobenga ngai kolela papa en tout cas mateya oyo ya kindoki eza mateya okota nango encore na mozindo koleka puiske ozofungola biso miso tozocomprendre mosu azoloba nga papa donc ndenge ozoloba wana ndako na ngai mikolo oyo situation tokovivre comprendre lisusu te mwana tobengisaki papa vie baby mosu alobi nanga mama nabengisa mama nanga me mama ye awa abebisi bana nanga nyonso apesi bango kindoki bana mama azongi afrique lelo bana bakomi koyambola kindoki ke mama mutu apesi bango kindoki bien aimé bozomona basituation toza nango yango nzambe alobi malheur aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans m'avoir consulté avant que tu fasses quoi que ce soit avant sala nini oyo nyonso oyo koyei kosala bien aimé tunana nu nzambe bapel mingi lelo na zwi awa ya bana o babengisa bamama nga na boyi te kobengisa mama na yo eza mabe te bien aimé mama bokoli yo asepela mpe mwana nga abengisi nga na poto me tunana nu nzambe état d'âme ya mama mama est ce que état d'âme na eza bien papa état d'âme na eza bien napesaki bino exemple bien aimé ya papa o babengisaki na Argenteuil papa ti police akeki kolokota ye na autoroute A86 papa ndoki munene aya abebisa bien aimé abebisa et puis papa nga akoma na teti bana babi papa il faut zonga Afrique abi wapi bomemanga pa assistance sociale papa komi kosenga na foyer bien aimé keba ko importer kindoki soko importer kindoki komi fleur nga na yebiso kindoki malamu eza na musika bien aimé soko ekotelo na kati ya ndako komi grave na kati ya séminaire oyo bien aimé ko funga wa misu yeba ke soko traiter likamba kindoki te okoye ko bonde ya no sali gêne pour na finance bien aimé ko za na sans effet oko sala gêne pour bota mais tant qu'on traiter kindoki te oko za toujours un problème oko sala gêne pour bala tant que traiter kindoki te oko za na problème bien aimé yango wana nzambe kati ya kolela na yo atindeli yo bien aimé séminaire oyo o kanga mapenza osilisaka mosala ata avant oyaka kolela kolanda séminaire po yango ekokangola yo to soko orataki bien aimé olukaka ntango nyonso kolandaka barediffusion soki ezali olandaka barediffusion ntango nyonso mpo omanke eloko moko te voilà oyo eza makambo tobandaki deja kolobela lobi toyai kolobela makambo ya baforme ya sorcellerie tolobaki ke sorcellerie to kindoki eza na forme mibale. Il y a la sorcellerie consciente et la sorcellerie inconsciente. Lobi na bandaki kotalisa bino sorcellerie inconsciente ezalaki juste appétit nazalaki kopesa bino mais la forme normale esengeli tolobela nanu sorcellerie inconsciente liboso mpe nsima ya kolobela sorcellerie inconsciente nde tokoyeba kozongela sorcellerie consciente
Pour sorcellerie consciente, eza muta yebi. Mais pour muta comme na sorcellerie consciente, muta bandana na sorcellerie inconsciente. Muta bandana na sorcellerie inconsciente. Yango bien aimé, tozongi siko na nzela normal, to bandana na sorcellerie inconsciente, pe sima to ya kozonga na sorcellerie consciente. Voilà. Alors, bien aimé, la sorcellerie inconsciente, d'abord les animes. La sorcellerie inconsciente. Sorcellerie inconsciente, eza kindoki oyo ndenge tozolobela ndenge ozoyoka bien aimé, kindoki oyo mutu aza consciente te. Mutu aza consciente te kaza sorcière. Donc c'est une sorcellerie où la personne, donc comment, hein, tiens au point, pour yom tozo koma. Ah, on a épisode tozo koma livre sur kindoki bien aimé. Donc tiens au premier point, la sorcellerie inconsciente, ou bien comment, forme et manifestation de la sorcellerie. Forme et manifestation de la sorcellerie. Alors, na katia forme et manifestation de la sorcellerie, tozo banda liboso na la sorcellerie inconsciente. La sorcellerie inconsciente, c'est une sorcellerie où la personne n'est pas consciente qu'elle est sorcière. Eza kindoki, oyo moto ayebite ke azandoki. C'est une forme de la sorcellerie où la personne n'est pas consciente qu'elle est sorcière. Moto aza consciente azoye bate kazandoki bien aimé. Moto yokoye se kozandoki abinandoki ngai esingala zandoki mais bien aimé azandoki mais aza consciente. Yango nzamba lobi libota nangezo kufa na kozanga boyebi. Bate bele baza bandoki. Mais bazoye bate bien aimé mokilio etondi bandoki bele. Mais bele bazoye bate ke baza bandoki. Alors, cette personne bien-aimée, elle ne participe pas activement aux activités des sorciers. Mouto bien-aimé, akoki kokende réunion à bandoki, mais azana droit à parole te. Azana droit à parole te bien-aimé. Ako participer dans l'activité bandoki comme spectateur, mais azana droit te ya koloba, azana décision ya kozwa te. Mutuana azana no sorcière moko inconsciente. Elle est habitée par la colère, par la haine, la jalousie, la rancune, et elle se réjouit au malheur des autres. On a quelques caractéristiques. Bilembo bien aimé ezotalisa moto oyo akoki kozala déjà na sorcellerie inconsciente. Zamba pambola bino nyonso oyo boza kolanda ngai kuna na Asie. Au bozolanda na Amérique, na Canada, na États-Unis, na Japon, na Corée, na Tunisie, na Maroc, partout, na Argentine, partout. Au bozakolanda ngai nzamba pambola bino bien aimé. Na Afrique, partout, na Europe mobimba. Zamba pambola bino au bozakolanda. Mongongo ya wabino pasteur Miko Bachika en direct de Paris. Tika était bien aimé au travers Matéa Oyo. Zamba fungola bino miso wanda ko comprendre. Zamba lobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bien aimé, mutu oyo tolobi, topesi bilembo. Tolobi d'abord boye, la sorcellerie inconsciente. C'est une sorcellerie où la personne n'est pas consciente qu'elle est sorcière. Mutazando ki mako discuter lobi ngala zando kite, bon ngando ki, bon bangando ki ndenge nini, ngala zando kite mais en réalité azando ki. Ya oto bengango inconsciente. Donc la personne est dans l'inconscience, azo yebate ke ye azando ki mais en réalité aza déjà ndoki bien aimé. Mutuana elle ne participe pas activement aux activités des sorciers. Bien aimé, activement, Azako participer te, cela veut dire, Azala kaina ena ba réunion, mais Azana mo à dire te, Azana likamagoloba te. Ya vandanga comme spectateur. Azana droit de vote te, Azana droit de veto te, mais avandanga kaka comme spectateur, bien aimé. Mutu yango, bokomona quelques caractéristiques pour lelo na kotal sabino bien aimé ba caractéristique ya ba ndoki mutu ndenge nya koyeba ke aza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente. Akoyeba déjà bien aimé que aza na kati ya sorcellerie inconsciente. Mutu wana première caractéristique. Na koti na ba caractéristique oyo ezotalisa mutu oyo aza na sorcellerie inconsciente. Bien aimé, okobanda komona même na donc d'abord na yo moko. O etali batu, mwana na yo, camarade na yo, ndeko na yo, papa na yo, pasteur na yo, bien aimé wana, tokoya kopesa ngo sima. Mais si on a zo pesa nanu pona yo moko nanu, yo moko.
oyo eza ba caractéristique ya yo moko obanda ko s'identifier oyeba soko zalaka déjà ndoki ou pas. Tant que oza ndoki mais oza ndoki moko inconscient. Alors léon alingi na fungola o bien aimé obanda ko comprendre soko zalaka déjà ndoki mais inconscient. Muto aza ndoki inconscient kindoki na ye bien aimé mingi akomona ngo na nzela na ndoto. Mingi akomona ngo na nzela na ndoto yango na yebisaki bino ke ndoto eza eloko ya kosakana te. Yango moni tobandaki bino d'abord na le mystère des songes. Pona kotalisa bino ke ndoto eza eloko ya kosakana te bien aimé. Ndoto eza eloko moko eza motuya pe muto alotaka ndoto te bien aimé eza très dangereux. Batu mingi bazolota ndoto te baza déjà na cadre ya sorcellerie inconsciente. Alors, première caractéristique bien aimé, ya muto aza na sorcellerie inconsciente. Eloko nini bien aimé okomona na mutu wana. Okomona mutu aza na sorcellerie inconsciente. Première caractéristique bien aimé kolia kati na ndoto. Mutu alia kati na ndoto la nourriture nocturne. La nourriture nocturne. Mutu oyo bien aimé alia na ndoto. To amela na ndoto. Mutu wana bien aimé, azoli azomela mais en réalité alali. Alali pongi mais na tongo azo se retrouver que lotaki azali ko lia to azali ko mela. Peu importe loko yo ozolia to ozomela. Okoyi ko lia nguba, okoyi ko lia ngombe. Po mingi ba pasteur mingi ba baklaka cure d'âme. Ko bakle cure d'âme ningo ba rataka bien aimé cure d'âme na nini. Ba ba tuna ga est-ce que tango lala ko lia ka misuni te bien aimé kindoki ezaka misunité et oye ko lia nguba batali so forme nguba mais en réalité zelo ko mususu yo zolia yo moni ko zomela fanta ozomela vitalo mais en réalité za makila ya batu yo zomela peu importe yo zol eloko zolia na lobité à chaque fois que mutu alia kana ndoto to amela kana ndoto la kindoki mais so comme fréquent. Et comme il fréquent, bandoto na yokaka olia komela. Puisque Bible lobi ke bandoto musu bien aimé, ezotali sa biso, bandoto musu tozozwa, ezouta na ba pensée na biso. Na pese exemple, muto yazo kalé na okende fête, na okende fête. Fête moko za mikolo. Akoyi pe ko lota ke na fête wana zoli azomela. Eza ngo kindokité. Mais yo bandoto na omingi ezalaka ozolia, ozomela, ozolia, ozomela, ozolia, ozomela. Ezala misuni, ezala nguba, ezala tondolo, ezala lilala, ezala safu. Ezala dendo, po yo lingi dendo mingi. Bien aimé, tango ekomi fréquent, yeba ke maman na ngai, papa na ngai, okoti déjà na cadre ya sorcellerie inconsciente. Okomi déjà na monde ya sorcellerie inconsciente. Yango komona tango ba musuku to komona omona ka batune ba yaka ko leisa yo. Donc yeba ke bazo peso kindoki. Bon sika na nazonga dans moi muke na kindoki bien aimé. Okomona mutoyo ba pesa ki lipa lia ki lipa. Tanga lia ki lipa normal. Mais si manango goya komona na butu muto abandi ko lota amoni batu ba yeo futa lipa nango liaki. Mais ya sa lia ki lipa. Ya ko banda ndoto lobite bon lipa on a sa liaki. Oh il faut futango. Alobi bon premier ate na futa lipa na ote lipa kako liaki kaka yango kaka. Kaka yango kaka. Donc bien aimé elingo lobanini yo so koti déjà na monde wana ba yebi ke yo go binse su lipa wana te po lipa se ke na cabinet lipa se ke na WC na toilette donc bazo senga yo sikoyo ke il faut eloko mususu eloko nyoko ya komona suka bien aimé to ya kokoma na eloko wana go ya kotalisa bino yango na tango na tiroir to ke ne malembe bien aimé poto brûler ba étape te soko mona kana ndoto na yo très souvent bayaka koleisa yo to bapesa ko masango mela ata koka ata fanta ata mai na ndoto na mingi olotaka eloko wana yeba déjà que bien aimé aussi au koti na kati ya sorcellerie inconsciente puisque makambo wana eza makambo ya molimo muto bien aimé aza na kindoki te akotikala jamais komona bazopesa ye mai bazopesa ye fanta bazoleisa ye biloko mama nayebi ke place oza osimbi mutu ozolela donc nga nazalaka ndoki mama nayebi si oza déjà ozalaka wana déjà kadia mpemba oyebaka te papa oza déjà ndoki moza inconscient yango ntango oza déjà na inconscience sala effort luka déjà mbangu déjà okangolama soko oluki okangolama te après koya kokoma conscient mpe ntango ekoma conscient ekomaka difficile mpo moto abima na kindoki wana mpo ere wana okomi koasime okomi ndoki
Yango lobi na grignotaki bino muke na sorcellerie consciente. Keba bien aimé. Tango somo na bilembo oyo ndenge nazo teya. Lukanga ibenga pendi. Soir tout na pasteur Miko Bachika ba kopesa au numéro bien aimé na expliquer pe soki possibilité ali toza na Paris. To me mayon na délivrance na lombangu bien aimé. Pour ceux qui te kindoki wana inconsciente. Oyebi nzete bien aimé. Tango eza muke il faut ko longola yango mbangu. Soko tika ngo tango ekokoma nzete po katango ekosala bampule bima ona maboko ekomi passe ekomi baoba. Donc tango zomona bilembo oya sorcellerie inconsciente, c'est encore un grand temps bien aimé oye bakoluka délivrance na yo. Oyo nyonso amonaka baleisaka eto aliaka na ndoto, bien aimé to amelaka na ndoto, ayeba déjà akoti déjà sorcellerie inconsciente. À côté déjà sorcellerie inconsciente. La sorcellerie inconsciente, c'est quoi, bien-aimé? C'est l'initiation à la sorcellerie. N'a pas ce exemple, bien-aimé. Au moins, médecin, ceux qui assis ici classe, à cause la stage. Na stage, on a zo sala, ba ko benga stagiaire. Mais azana nous médecin te, ba ko benga médecin stagiaire. Mais azana nous médecin te. Ceux qui a zuité, bien-aimé, ba PC diplôme à soukata ici stage te. Donc, jamais ko exercer comme médecin. Mais bien qu'il y a ça tanga ayeba déjà makambo et alors qu'on la yo bien mais tant aux ans inconsciente et alors qu'on la baso formé aux a déjà na stage aux sala déjà aux a déjà na carte stage et tu cas ba consacré yo ba sacré yo comme ndoki conscient ba fungola o misu na l'air wana bien mais comme trop tard. Donc soko za déjà na ka o ya kolia ya komela tika na bakisa bien aimé ba musu ba mona même na tongo zo la mukapo zo mona. Donc, ozo beta munoko, peta usomoni, yo moko somona lokola misuni, osomona lokola biloko na munoko na yo, omoni lole munoko mi pembe, bien aimé keba oza déjà kadia. Oza kadia déjà. Luka okango la ma déjà. Yango komona bato ebele, okomona mutukaka na kir dans l'hernios. Na kir dans l'hernios, alongolaka nini yango na kir da mini yango ezalaka na nini bien aimé. Mutu wana aliaka na butu. Aliaka na butu yango komona na bikolo na biso mingi batu bazana nzeta minu wana l'air nyonso bien aimé puisque tango ala muika abandi nzeta minu pourquoi pour butu asaliaki misuni aliaki batu yango wana eza très dangereux bien aimé kaka na cadre ya kolia okomona mutu mususu elembo nini okokuta na vie na ye bien aimé naza toujours dans na premier point sur la nourriture mais na moi petit point moko na kati wana ba musu okomona ba grinsaka minu l'air nyonso omona muta vanda minu ka ko grinse ko lia minu bien aimé eza elembo pe ya sorcellerie inconsciente. Donc bien aimé toza ko koba na kati ya likambo ya sorcellerie inconsciente yango komona batu mususu komona bango ba nausée inexpliquée okomona ba constipation inexpliquée eza puisque baleisa ke biloko na baleisa ka mutu bien aimé mingi eza déjà na kati ya monde de sorcellerie inconsciente na lina lo baboy na sorcellerie côté kolia eza na mutu musu bien aimé bandoki bakoyi ko bebisa yo ba empoisonner yo yango bazoleiso biloko wana eza lokola poison po epesa yo ba myome ba fibrome ba maladie moko compliqué ozo comprendre te wana pe ezalaka. Mais très souvent quand c'est fréquent bien aimé eza déjà monde ya sorcellerie inconsciente. Bon, balai ça pour empoisonner et déjà déjà sorcellerie. Tout comme ceux qui bazolé ça pour empoisonner mais ozolia déjà na ndenge bandoki balia ka batu yeba déjà que ozana kata sorcellerie inconsciente. Deuxième caractéristique bien aimé, moto ako se retrouver na ba fête nocturne. Mutu oyo ami mona kaka na ba fête na zaki na fête na lota ki fête boye la fête wana bien aimé amona ki boye tangu susu bien aimé ba na kati ba fête wana donc yeba ke mutu wana aza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente. Kolota ka ba fête. Oui, okoyi kolota fête. Ndenge na uté kopisa exemple. Ah. Que moi nano azobala to fête moko boye okoyi kolota ngo moi rarement. Mais quand ça devient fréquent, bien aimé yeba ke au côté des gens la carte monde, il y a sorcellerie inconsciente.
donc esengeli kokeba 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 tango ozomona makambo oyo kutana na basali na nzambe solola na basali na nzambe bien aimé pona ko s'auto délivrer na sorcellerie ezali kama ya liseki te muto aza na sorcellerie inconsciente esengeli ya solola na basali na nzambe nde basali na nzambe nde bakoyeba kosunga ye po ayeba komakati na likambo wana. Troisième bien-aimé caractéristique, moto ami monaka na bazamba na bamai kosalaka activité moko boye na kati ya zamba zamba ekoki kozala prison satanique mai ekoki kozala prison satanique mais ntango oza komimona na zamba des fois bien aimé ezalaka déjà na kati ya sorcellerie inconsciente mpo bandoki mingi basanganaka mpe na kati ya bazamba basanganaka mpe na bamai bien aimé ça dépend ya sorcellerie nini yo oza nango soki oza na sorcellerie marine okose sentir okomimona na bamai soki oza na sorcellerie terrestre okoki komimona na bazamba mosusu bien aimé akoki komimona na mipepe donc eza ça dépend ya dimension ya sorcellerie oyo yo oza nango mutu musaka omona ke bazalaki neti bapumbwaki bazalaki bato ebele na kati donc bien aimé yeba ke wana déjà eza sorcellerie inconsciente wana tokomi bongo na troisième caractéristique toke na quatrième caractéristique bien aimé quatrième caractéristique moto ozali komimona kosala mosala na butu bien aimé okomimona ntango mosusu ozosala bilanga okomimona ntango mosusu ozotindika pusu okomimona ntango mosusu omemi kilo na mokongo na yo okomimona bien aimé ntango mosusu ozoleisa bameme to banyama epuis na ntongo bien aimé okomona olamuki fatigue yebake oza déjà na sorcellerie inconsciente likambo oyo ozomona osalaka na butu yango nde mosala na yo na kati ya sorcellerie inconsciente bien aimé mosusu okomona mosala na ye alambaka kaka na butu yango okomimona yo bandoto na yo ozalaka kaka na cuisine omimonaka olambaka yebake bien aimé oza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente rôle na yo na sorcellerie bapesa oyo ya kolambaka bamisuni kolambaka biloko oyo bandoki baza koya nango yo nde mosala na yo kolambaka puisque dans la sorcellerie bien aimé il y a aussi l'organisation eza na bacuisinier eza na baoyo babomaka eza na baoyo bamemaka yango okomona mosusu ya amemaka kaka bien aimé yango komona malade ya mukongo oyo monaka mukongo passe oyebaka place malade wana euta okende epa bamedecin baluka bamona eloko te mais yo oyokaka mukongo passe donc keba bien aimé na bandoto na yo ezalaka nini mpo sorcellerie inconsciente mingi mona ngo na nzela ya ndoto lokola aza inconscient ya banda okanisaka lotaka mais or c'est une vie que la personne est en train de vivre eza vie na ye bien aimé oyo ya vivaka yango ya mona ngo lokola ndoto lokola aza inconscient azokanisa ndoto komona mutu wana aza na facilité ko expliquer en tout cas na comprendre te na lotaka mingi pasteur na lotaka nazolia na butu bazoleisanga na butu pasteur na lotaka nazomema biloko bakilo pasteur nazolota na lambaka toujours bien aimé eza déjà sorcellerie inconsciente yango wana esengeli oyeba koluka délivrance na yo mpo na kati na makambo oyo soki oluki délivrance te bien aimé keba ekozala pasi mingi mpo na yo mpo un jour okolongwa na cuisine bakoloba yo olambi mpe mingi sikoyo yo mpe kende kokanga nyama wana eza mutu okokende koboma tout comme tobakisi point mosusu mutu amimonaka na bandoto azoboma meme azoboma soso na kati ya ndoto ozokata basoso kingo ozokata bameme kingo bataba kingo bien aimé eza ntaba te eza meme te yebake ntango omonaka bongo babandi deja koinitie okoma kokobanda koboma bato oza deja na kati ya kindoki mutu nyonso alotaka ke ye abomaka bameme abomaka bantaba abomaka banyau abomaka bandeke eza bandeke te eza bato baza koinitie deja ndenge nini obanda koboma oza deja na kati ya sorcellerie inconsciente bien aimé point mosusu caractéristique mosusu bien aimé vraiment moyen bolimbisanga moyen natangaka 1 2 3 4 moyen te puisque même ntango nazoteya nzambe azoinspire nga bapoint mosusu oyo natiaki na ordre du jour te donc alors soki na continue kotanga 1 2 3 ekoleka ngai alors point mosusu caractéristique mosusu bien aimé ya sorcellerie inconsciente eza nini bien aimé
okomona tangu yo lala kana pongi na pongi na olala kolota kanini olota ko melisaka bana o melisaka bana bien aimé to ozobota na butu ozobota na butu mo nyonso alota kana butu azolota azomelisa to azomema bana to azobota bien aimé yebake oza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente oza na sorcellerie inconsciente na bandoto na yo omona kaka mwana moko akangamaka na yo omemaka kaka bana omona soit mwana soit bana oza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente. Alors pour appuyer point oyo bien aimé na pesi au point mususu to caractéristique mususu il y a sorcellerie inconsciente il y a femme ou mari de nuit. Femme ou mari de nuit, yango na bien aimé tala, yo mutoza na mari de nuit, yo mutoza na femme de nuit, na bengi yo ndoki. Omoni okamwe, ote na ndoki. Oyo aza na mari de nuit, oyo aza na femme de nuit, aza déjà na kindoki. Po libala eze loko, oyo nzamba sali po na moi. Nzamba lobi les deux deviendront une seule chair. Mais yo koma na molimo, yo lokolo sangana na molimo, okoma ndoki bien aimé, oyebaka te okushaka na molimo. Oyo nyonso akushaka na molimo aza ndoki. Yangwana mama, papa, ozana mari de nous, ozana femme de nous, yeba soki yeso aye orokendete. Orokendete puisque yo, ozana rapport contre nature. Yo motozo sangana na molimo donc ozandoki. Mutu nyonso sangana na molimo azandoki. Ozak sorcière inconsciente sans le savoir. Yo le baga pasteur mari de nuit, mais ozandoki mama. Ozandoki papa. Luka délivrance na yo. Luka délivrance. Soki yeso aye. O nyonso okuta na mari de nuit. O okuta na femme de nuit akokendete. Il faut le cas de délivrance bien aimé. Pour Bible les hôtels Isabiso. Les hôtels Isabiso dans 1 Corinthiens 6 verset 16. Balobi Nabiso bien aimé, celui qui s'attache à la prostituée forme un seul corps avec elle. Bien aimé, la prostitution est un esprit de même que celui qui couche avec un homme. Eza esprit. Eza molimo bien aimé. Eza molimo. Oh eza ko coucher na molimo bien aimé. Hein, où une femme de la sorcellerie devient un sorcier. Pour le bibo komi mutumoko. Soko coucher na ndoki. Donc molimo yo coucher na ye, tata one yo coucher na ye, azui yo na comme femme de nuit na kindoki. Lokola yo coucher na ndoki, bibo bibo komi mutumoko. Donc yo po komi ndoki. Bien aimé, toluka délivrance na likambo etali mari femme de nuit. Po biso tozo coucher na ba mari to ba femme de nuit. Biso pe lokola to komi corps moko na bango. Biso pe to komi bandoki lokola bango. Au moins sorcellerie inconsciente. Donc un jour bien aimé, ndoki wana ako fungola omisu po komi lokola ye. E bandina oede loko nyose bandaka malembe ti e ko koma munene bien aimé. Soko mesana ko coucher na mari de nuit, un jour o koma lokola ye. O mesana ko coucher na femme de nuit, un jour o koma lokola ye. Déjà lokola bo kushaka. Ozana semence na ye po apesa ko quelque chose tango la mugaka na tongo. O mimona ka penza nzoto yo papa moni ba slip baby. Na miso moi sino kuto yo ka soni. Ozolongo la slip pour moi ça mon ateke au bébé ça qui on a butu papa au bébé ça on pas nani pas moi si mususu mais moi so la zando yo poko mindo kiloko la ye mama yo ndengo zawana nzoto na bo moi si ozomona penza ke lokolo sangana na mobali mais c'est ma so les ya ndoki ndoki apesi yo c'est mas donc yo poko mi lokolo la ye oh nyonso aza na mari de nuit oh aza na femme de nuit aza déjà ndoki bomoni bien aimé likama ki ndoki zelo ko usana te ya wana epse bino que la sorcellerie c'est une arme à destruction massive. Combien de mamans basambelaka, combien de papas basambelaka, bazana ba mari de nuit, bazana ba femme de nuit. Donc soyez te comprendre ba maman na ba papa oyo bien aimé nazo choquer yo po o comprendre za kisi na pota et soyo maman o luka délivrance na yo maman oza kadia oza ndeke oza vautour yo moto bimakana molimo ozandoki mari de nuit na yo ndoki o yenda pesa o kindoki akomisa ndoki mama luka délivrance na lombangu nazotia yo kisi na pota mama po luka délivrance Yesu saka ye akokuta yo akozwa yo te ato prophétisaka ato parlaka langue ata oteyaka tant que ozan na mari de nuit ozana femme de nuit pona nzambo ozandoki yango na nzamba lobi mukoana koloba na tikala koyeba yo te je ne vous ai jamais connu ba o nyonso bazana ba mari de nuit bazana ba femme de nuit Yesu akoyebisa bango je ne vous ai jamais connu tangu yango luka délivrance mama tangu yango luka délivrance papa o bima la kati
ya boumbu oyo obima kati na makambu oyo Bible ezoyebisa biso ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger keba yo koti na boumbu ya banani yango lokomona conséquence nango omonaka na butu mwana moko kaka na bandoto na yo ndoto nyonso olotaka mwana moko akangamaka na yo bana baye kovanda na sa makolo na yo mama po bota yo mutu oboti bana na molimo mama eza grave mama na ngai eza grave luka délivrance nazotia okisi na pota oza ndoki mama baninga babotaka na moi yo botaka na butu yango wana moi yo koluka kobota mabota ezoya te po bota na butu ebele oza ndoki mama oza ndoki mais malheureusement faute na yo te po yebaki te mama lelo na ye kofungola o miso yesu alobi na ngai mwana ngai miko bachika tala na tindi o mission ngapesi nga na Luc 4 verset 18 alobi na ngai boye l'esprit du Seigneur est sur toi puisque j'étais loin pour ouvrir les yeux des aveugles yango nazo fungola o miso mama ozalaka ndoki inconscient oyebaka te papa ozalaka ndoki inconscient oyebaka te yango wana osanganaka na milimo osanganaka na bandoki olobaka bima na vi nango oza ndoki ozandoki ndenge nini namona ko na pongi na nga soko mona ke na pongi do boza couloir moko mama ngai na femme de nuit to kokutana wapi to couloir moko te mais yo kutana kana mari de nuit azandoki po boza couloir moko ce qui se ressemble ça semble papa mama luka obima na kati makambu oyo po okomandoki sa oyeba bien aimé caractéristique mususu ya sorcellerie inconsciente. Bien aimé komona mutu ami monaka na bandoto na ye azalaka gradé babengaka ye ba titre moko boye na ndoto ne babengaka chef ye akoyeba taka nse mikolo na mona élévation ezoya te eza titre na yo ya monde à ténèbres. Bien aimé Matthieu oyo toko paso la Bible boko mona makambu bien aimé nakanise bele ko rataka yango te ko 18h tant to bien bandi kima mbangu lokola mutaso ke ndetala ndeto awo ke ndetala maboke tant to akibana mike ozoki mbangu maboke lingo banda bien aimé awa e bandi kindoki makamba kindoki ezo banda Bible biso to lobi boyete batu bakomona Paul était apôtre Paul a ebisi biso lobi Satan a sa zui avantage likolo na biso mingi yango to kotika yakoba ko zo avantage te to tika zo avantage te il faut to pesa bino connaissance bien aimé pour to arrêter avantage azwa ki ko na biso azwa ki avantage o poto zanga ki connaissance mais tango a révélation et koki bien aimé tango a révélation 18h bien aimé na fin du soir avec votre serviteur le pasteur Miko Bachika c'est l'heure de la révélation boyebi tango to yaka na 18h bien aimé to yaka na masapote bari ya yate to yela rabino bien aimé maté à révélation po bomi tunaka pourquoi je souffre tu souffres parce qu'il te manque la connaissance. Yango nzamba lobito memela o connaissance o comprendre po o bima bien aimé katina pasiwana. Frère moko na yebi bien aimé azalaka na femme de nuit. Frère wana zara camarade nanga. Frère wana bien aimé balingami. Yena butu azalaka ko wela kozonga ndako avant. So to tambol e wana to yebaka nzambe te ngape na yebaka nzambe te. Bien aimé frère wana ko wela kozonga ndako avant. Tu sais mais nini yosonga va bia ngana sepena ngala na ngava poni ola la va bia suna lali pinga bandoto ngeza ga bien moi simoko a métis na ndoto ngeza kitoko vraiment on ngana sanga na moi sona métis bien le meto yebaka te tangu nzambe eko pesa révélation à Matthieu oyo ngalo binzo kande frère azalaka na femme de nuit to yebaka te oh bien aimé Lucas délivrance tika na peso témoignage na ngai tala naza pasteur naza papa ya bana. Mais on a pesa bien aimé pour na sunga yo comprendre likambo. Na salaka 2 années et demie na Kinshasa mwasi nanga na poto na bana. La na témoignage na ngai na terre bino bien aimé na ba expérience personnelle. Na salaka 2 années na Kinshasa. Tant na sali 2 années et demie na Kinshasa. Bien aimé na salaka 2 années et demie wana puisque boyebi na sna yebi sabino boyebi eza secrétaire pasteur Miko Bachika nzamba zwe na kata business. J'étais un homme d'affaires bien aimé. Alors, quand ça va faire, na kendeke na Chine, na makamaoutu na olubanga na modération. Chine wala na kendeke, eza Chine wa lelo te. Eza Chine ya kala ba 1990. Ba 88 kutu na kanisi, ba 88. Na ke Chine, wana na Chine, omona ba commerçant congolais bazala kité. Ba commerçant congolais bazala kité bien aimé.
ezalaki ka ba étudiant boursier nde bazalaki kuna mais wana déjà miko batika kende déjà Chine pour na ba faire tant on a na Chine na salaka faire moko bien aimé ezalaka faut ça faire ba escroquer na Chine tika na betelo atali solongo partiellement tant ba escroquer ngai bien aimé na zongi Kinshasa ndenge ezalaka osali ba faire ozongi ozozila soki batindela au conteneur ba kotindela au fax OK o retirer ozui bel na yo après OK matadi wana ko babo mate matadi OK o retirer ko bimisa wa conteneur na yo nga bien aimé na zila biloko wana ti kande boyoki 2 années et demi bien aimé bel yakate eloko moko yakate rien na eko ken na Chine na eko retrouver que société ngo ekanga nango parti ça laisser d'adresse na boko tanga montant ya ba mbongo na tsaki na kati affaire wana puis c'est son atanga ba pasteur az inventaire na tsanga na tiroir bien aimé mbongo ebele et salanga pasi donc quelque part na ba activité kitaki alors ko kita ba activité au moyen na zonga a na poto ezala kité faina lukana se reconstruire na ba faire pona eba ko ya poto donc raison na ngai o ezala ki na sala 2 années et demi na Kinshasa yango wana alors bien aimé na kati ya 2 années et demi wana na eko retrouver na komaki na période moko boye et wana za jamo sala nzambe na laki pe na pasteur na ngai na zala ki pe pasteur mais na yi pe na pasteur na ngai mais na 2 années et demi wana bien aimé na eko se retrouver na période moko boye soki na lali na tongola la muka sous vêtement nyo se baby na lali na tongola la muka sous vêtement nyo se baby bien aimé na yoka déjà maté ya ke mari de nuit moko zalaka femme de nuit moko zalaka na kei na bengi pasteur na ngai na ba camarade na ngam sous ba serviteur tu vandi biso nyonso na epsi pasteur ngai bo sala nga délivrance pasteur abi délivrance ani pour na époque bien aimé soko bili kama délivrance donc ba monika pour délivrance ya ki signe ya ndoki donc zandoki Ngabité pasteur Nando, frère, dis-moi un peu. Pour pasteur Nando, le bagage mingi français. Abi papa, dis-moi un peu, qu'est-ce qui se passe? Est-ce que la nuit, qu'est-ce qui se passe? Là, c'est papa, et ali comme la nuit te. Ngai na tongo donc ta na zo la muka, sous vêtement nyo se zo beba papa. Donc na monique, na yoga ni kambu di solo moko ke femme de nuit azalaka. Donc ngala mo le wana goza na femme de nuit. Pasteur Abinanga non. C'est vrai ça? Yo serviteur de Dieu no na femme de nuit. Dis-moi frère, ou bien au trichaka un peu, yango na makambo ngabi papa na trichaka te. Na tambola na kubanga nzambe makambo na zo comprendre yango na lingite likambo e comme langa grave. Pour ça e comme grave, un jour na wa comme ndoki lokola G. Lokola bandi papa na linge suka. Bien aimé na lukaka délivrance ngai yo zo la ngai. Na lukaka délivrance bien aimé. Mais heureusement pour ngai, tant que ko bonde la nzambe e ko lobake te. Oya ngai ezalaki femme de nuit ezalaki le fait que naza homme marié naza na habitude loko l'habitude on ezalaka sous rempli alors système ya mutu ezalaki ba sperme et botaka yango moko soki atteindre niveau moko boye et comme automatique et évacué yango wana na bana ko vivre likambo wana na pambola ki nzambe mais bien aimé na pesi no témoignage opona kotalisa ke na banga ki na boye ko za na femme de nuit puisque na bi ke likamba femme de nuit ezali se quitter. Mais yo oya yo sala kanini bien aimé. Bato ebele bazolala bazolota bazobenga bango mopao na ndoto. Na ndoto ami monaka soda moko boye chef général, ami monaka chef PDG soki ndenge nini. Bien aimé batito wana ozomona wana ezali grade na yo. Tokolobela makambu oyo kati na kindoki bien aimé. Musu na ndoto na yako mimona tango atambolaka na ndoto amonaka za na bagarde du corps. Oui, puisque na kindoki bien mais Satan a organisé bagarde du corps yo monaka eza bandoki oyo bagardaka yo pour na monde kindoki bien mais eza monde moko parallèle na monde oyo biso tozo vivre. Makambo zo mona bien aimé eza makambo moko réel. Eza makambo moko réel bien aimé. Au moment où nous mimona na kati ndoto na ye azo diriger chantier bon moment tozonga makambo ndoto pour kindoki bien aimé eza toujours makambo mingi surtout na kindoki inconsciente eza mingi tambola mingi na nzela ya ndoto au moment où musu bien aimé na ndoto na mimona ka diriger ba chantier donc oza chef na kindoki yo quand c'est élévation mo rezo ya na kanisa ba entreprise te keba ya entreprise peut bien aimer zali mais mingi mususu ezalaka mutu ozande ndoki yango wana bazotalisa déjà niveau na yo bien aimé ya sorcellerie caractéristique mususu ya mutu azana sorcellerie inconsciente okomona mutu bien aimé azana manque d'inspiration
Moutazana manque d'inspiration, azalaka na inspiration mon côté. Bien aimé, bah si je même dans la classe, au moment bah pesa ta rédaction, azalaka na CGT. Arose la carte ya batu, ba otuna ba vie ya batu. Yo lobine, ngala mona ngali kamna lo batin. Ya azalaka na idée té, bien aimé, azalaka na inspiration té. Aza déjà na carte ya sorcellerie inconsciente. Aza déjà na carte ya sorcellerie inconsciente. Moussoko mona même bien aimé. Azana manque de sentiments. Azana sentiment mon côté. Azana sentiment te. Ata azana mbongo moninga kolela. Vraiment na ngai penza. Il faut na somba kisi. Vraiment na zangi mbongo. Kisi. Azobe la malade makas. Ya azana mbongo bien aimé. Agoboya agopiate. Donc sentiment moko izate bien aimé. Moussouma ko benga ndeko babengi camarade na ye pire camarade na ye ndenge ye mutaka na ba pire master na ye babengi pire master na ye ke papa azana koma faut na $100 mais ya azana $2000 camarade na zolu comme nani tuka ko debisanga ta $100 pa mana tinda ye azoyoka lokola azoyoka ta beta kara bien ma zanga sentiment kindoki sorcellerie wana za kindoki bien aimé kindoki toujours na manque oyo ya ba inspiration au moins na bien aimé mutu oyo aza tout le temps na perte à mémoire a perdaka toujours mémoire abosanaka iloko on a tseke on na tseke ngo wapi asimbaki kaka siko me abosani bien aimé abosanaka kaka pe bato wana mingi musoko mona tangu même ndoto na ye donc on a ça déjà mutu nyonso asimbaka ndoto te bien aimé et côté déjà monde sorcellerie puisque mutu azana kata kindoki inconsciente na monde kindoki basalaka nini ba efasaka mémoire bako effacer mémoire po abosa na makambo avivaki na ba réunion ya bandoki na makambo na initiation ne ba initiaki pa bosana alors bako effacer mémoire yango mona ka bato belé ba bosana yo jeune bo comme na Alzheimer. Oh, c'est normalité. Na âge na yo comme lokola Alzheimer. O bosanaka kaka. Makamunyo so bosanaka. Na fungola yo mwa voiture. Na teki yango wapi? Na veste la teki lo bezoluka. Veste ngo na zalaki na kaka. Na teki wapi? Bien aimé bosanaka. Eza signe ya sorcellerie inconsciente. Eza signe ya sorcellerie inconsciente. Muto alota kandoto te. Eza elembo. Il y a sorcellerie inconsciente. Caractéristique, moussou bien aimé, il y a sorcellerie inconsciente. Ba cauchemar. Oh yo bengara cauchemar bien aimé. Cauchemar ezali signe ya sorcellerie inconsciente. Bandoto moko ya mystique, bazoboma batu, mutu boko boye, accident boye. Bien aimé, signe ya sorcellerie inconsciente. Eza eloko akosaka nango te. Motope oyo tangu nyonso na ndoto na ye akomimona kaka na kati ya mai asukolaka kaka yazalaka ndoto na ye nyonso na rapport à mai donc mutu wana molimo ya mai bien aimé aza déjà na kati ya sorcellerie inconsciente mutu oyo bien aimé amimonaka toujours kaka koteka ya tekaka kaka otekaka nini ekoki kozala otekaka misuni tout comme otekaka biloko mosusu bien aimé bandoki yebake bandoki ba bato bazalaka na marché nocturne bazwaka biloko ya bato bazwaka bozwi ya bato bazwaka santé ya bato bazwaka baorgane ya bato yango na bien aimé bazala ba vendeur na bango muto amimonaka na bandoto na ye kaka tekaka ayebake bien aimé aza na kati ya sorcellerie inconsciente muto amimonaka ntango nyonso na bandoto na ye aza kaka na nzete ya mataka banzete to aza na kati ya zamba aza pe na kati ya sorcellerie inconsciente omimona na bangomba oza na kati ya sorcellerie inconsciente ndoto na yo nyonso omimona na mipepe yo pumbwaka kaka bien aimé oza ndoki deja ibu vautour ndeke muto amimonaka pumbwaka lere nyonso na bandoto aza deja na kati ya sorcellerie inconsciente bien aimé bandoto na yo ezalaka nini po sorcellerie inconsciente mingi bien aimé etalisamaka na nzela na ndoto bandoto na yo olotaka ezalaka nini yango wana biso basali na nzambe lokola bakolege na nga bapaster bozolanda ngai ntango ozosala mutu cure d'âme ko néglige parti ya ndoto te banda nanu d'abord na question bandoto na yo ezalaka nini
bandoto na ezalaka nini yango komona muto aza na sorcellerie inconsciente akoloba na ye facilement koloba ki en tout cas ngai na butu namonaka neti boye namonaka boye bien aimé azoloba kindoki na ye mais ayebi te po aza inconscient mutu wana tango ozoloba na ye zala sincère yebisa ye papa yebisa ye mama oza déjà na kati ya kindoki mais kindoki no eza nano inconsciente oluka délivrance nayebi ke koyi kochoke mutu mais soki echoke eza kisi na pota bato nyonso bazanga basentiment ndenge nalobaki awa ene makasi mutu soki akangi mutu na mutema alobi ngai ti tokokufa nga na kolimbisa ye te mutu asupportaka mutu te aza deja na sorcellerie inconsciente mutu alimbisaka te ata bazosengi bolimbisi ndenge nyonso ye alimbisaka te aza deja na sorcellerie inconsciente. Voilà bien aimé lelo nalakaki bino ke tozwa ntango ya kobondela tozwa ntango ya kosambela bien aimé mpo soki tolobi ke tokenda mateya oyo ya kindoki ti suka nango mpo tosambela to toluka veye bien aimé ekoleka biso ebele koleka ebele oyo nalobi lelo eza d'abord yo moko tala nanu yo moko bible obi soko se juge yo moko bato mosusu bakojuge yo te soki yo moko se retrouve na kati ya bilembo oyo nauti kopesa bien aimé luka déjà délivrance na yo ndenge nini yokoka kolimbisa bato te or na prière à notre père balobi limbisa biso lokola to limbisaka baninga yo lingaka balimbisa me yo limbisaka te po muto akotaka ndoki bien aimé o bakomisaka ndoki eloko liboso balongolaka motema ya mawa balongolaka pardon kati na ye muto wana limbisaka te soki ayini yo lobi na grignotaki bino moke sur sorcellerie consciente bien aimé na sorcellerie consciente balongolaka mutu mawa compassion elongwaka yango soko moni muto alimbisaka te mutu mutema makasi lokola jida tala jida azotambola na yesu mutema makasi azokoka bien aimé azosinye kaka teka ye dalila malgré mutema oyo samson azalaki kotalisa ye bolingo azalaki kotalisa ye mais delila bien aimé asa asinyaki ifo nateka ye kaka yango soko moni mutu motema makasi yebake aza ndoki bien aimé tokoyebisa bino makambo oyo mikolo eza ebele tozokende malembe aza mutu oyo aza envie alukaka kaka zwa place ya moninga abala libala malamu ye azolukake ye abotola libala wana motema mabe kindoki bien aimé yango nayebisa bino définition kindoki c'est un phénomène bizarre kati na bapoint oyo tolobi lelo bien aimé na baforme et manifestation de la sorcellerie yo moko nano okutami wapi mama papa nanga okutami wapi c'est vrai mateya oyo ya sorcellerie ezosengaka tozalaka na baveye mpo tozwa ntango ya kobondela totikali kaka soki juste na 40 minutes bien aimé 40 minutes oyo tokobondela nini nazomona kuti place tokobanda te place tokosukisa te mpo eleki ebele esengi ke tobanda nano na repentance yango wana yebisi yo bien aimé touti biso nyonso yo na ngai touti na semence ya Adana Eve nde ezalaki semence ya kindoki leo bien aimé ndenge toza boye kindoki na biso ebandi epai ya Adam ebandi epai ya Eve yango lelo ndenge toza malgré ndenge tovandi boye bien aimé ozoyeba te oza na semence wana yango wana kindoki okomona mutu bien aimé asalisi moninga mosala bokofuta ye kindoki yango wana motema mabe. C'est ça la sorcellerie bien aimée. C'est une sorcellerie inconsciente. Nalinge pas ozali maman. Nalinge pas ozali papa. Tozana tango perdre te. Totikali juste na 40 minutes ya pamba ya kosambela. 40 minutes eza muke. Yangwana bien aimé. Tosenga papa Crispin. Ayoke la biso mawa. Apesa biso tango bien aimé. Yako bonde la vraiment. Yako sala ba veiller. Même ceux qui veillent tatana ba moi ibo bien aimé. Tozwa tango ebele. Yako bonde la. Poto bimana kindoki. Motazo bota ma bien aimé. Na nature ya. Na semence ya kindoki yango nazomona mutu azosala moninga mabe mwasi azobotola mobali ya moninga mobali azozwa mwasi ya moninga bien aimé mwana azoboma mama na azoboma tata na ye oh l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison touti kotala aba forme bien aimé ya sorcellerie. Alors bien aimé nalingi epai ozwami kuna na ndako na yo lekana na mabolongo bien aimé tala na mutema na yo mama tala mutema na yo papa tala mutema na yo to juste na 40 minutes ya mabondeli alors to bandana na repentance bien aimé la repentance soki tokei bien aimé na mukanda ya acte chapitre 19 tokei na acte des apôtres acte chapitre 19 acte des apôtres chapitre 19
à partir du verset 18. Et là, on y va bien aimé. Dans Acte 19, verset 18. Plusieurs de ceux qui avaient écrit venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Bien aimé, tala na nubomo inayo, tala etambolinayo, tala elobelinayo, tala vinayo. Est-ce que ma caractéristique nyonso? Est-ce que okutami na ngote? So okutami na moko déjà eza esili. Eza déjà grave, bien aimé. Ozando qui est inconscient, le autre lobeli sorcellerie inconsciente. Tala bien aimé. Tala nanu otonga ka pasteur na yo ozongi pepa na ye papa bondela ponanga ozandoki ba hypocrite baza bandoki bien aimé baza bato baza bandoki mais bazoye bate bien aimé tokanisaka tangu na kala po toyebaka te bien aimé ke ndoki biso tokanisa ndoki ezaka muto apumbwaka na butu muto abomaka batu nzoka nde mutema mabe eza déjà kindoki bien aimé yango topesi yo quelques caractéristiques yango na minute oh bien aimé toza na tango ko perdre te tokei na mabolongo puisque tu as juste na 40 minutes à rebondir banda ko se repentir tombola mungongo na bien aimé Bible dit celui qui cache ses fautes et ses transgressions ne prospère point mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde o senga ka kindokite o keneke na ndako ngangate mais bien aimé semence ba transmeta yo nzoke zalaka déjà semence ya kindoki yango senga nzambe mawana ye yebisa nzamba limbisa yo nzamba yo kela yo mawa po ete ko inezala ki kati na yo nzoka ko ina bien aimé qui semence ya kindoki ozwaki mobali ya moninga nzoka nde ezalaki semence ya kindoki otongaki paster na yo nzoka nde ezalaki semence ya kindoki osalaki rébellion na église ezalaki semence ya kindoki bien aimé toke kosenga nzambe mawa okutami kati na basije nyonso caractéristique nyonso topesi oyo ya sorcellerie inconsciente bien aimé tombola mongongo na yo Bible lobi plusieurs de ceux qui avaient écrit venaient confesser déclarer ce qu'ils avaient fait yango bien aimé kende koyebisa nzambe nazalaki ndoki na yeba kite nazalaka ndoki kati na ba mari de nuit na bimaka na ba mari de nuit nzoka nezaki ndoki po moto akoki kosangana na molimo te azosangana na molimo aza deja ndoki nzambe yokela ngai mawa tombola mongongo na yo bien aimé biso toke kobondela tosengi mawa na nzambe nzambe alimisa biso totombeli mongongo tosambeli na kombo na Yesu bien aimé bondela tombola mongongo makasi nzambe ayokela yo mawa nzambe na bomoi nazonge epai na yo papa naye kosenga mawa na yo Yesu yokela ngai mawa nazalaka ndoki nayebi te Yesu nazalaka ndoki nayebaka te Yesu nazalaka ndoki nayebaka te yango naye kosenga mawa na yo naye kosenga mawa na yo naye kosenga mawa na yo Yesu yokela ngai mawa Yesu yokela ngai mawa yokela ngai mawa papa nzoka ndeko yina ezalaki kindoki nzambe ezalaki kindoki nga nayebaka te yango na epai na yo yawe na epai na yo kolo okela ngai mawa okela ngai mawa okela ngai mawa Yesu nzoka nde nazwaki kindoki banda kala yango nazalaka motema makasi yango nalimbisaka te Yesu yokela ngai mawa Yesu yokela ngai mawa nabeli ngolu na yo papa Yesu yokela ngai mawa yokela ngai mawa yokela ngai mawa yokela ngai mawa Yesu nabeleli yo nzambe na mawa yokela ngai mawa papa leka na kolimbisa ngai leka na kolimbisa ngai nzambe nabeleli yo yokela ngai mawa nzambe Yesu nayebaki te kozala na femme de nuit kozala na mari de nuit ezali kindoki nzambe nayebaki yango te yango nayebi lelo naye kosenga mawa epai na yo Yesu limbisa ngai Yesu yokela ngai mawa Yesu limbisa ngai Yesu yokela ngai mawa nabeleli mawa na yo nzambe nabeleli mawa na yo papa nabeleli mawa na yo mokonzi Yesu limbisa bien aimé yoka na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 6 à partir du verset 9 na 10 bien aimé yoka ndenge nzamba zoloba na nzela monoko ya Thomas Paul nzamba lobi ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume des cieux injuste bien aimé aza mutoyo azo sala moninga mabe aza injuste bien aimé donc aza ndoki oza injuste nyonso bien aimé ko hériter royaume de cieux te po baza bandoki epai na nzambe
Alors, ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume des cieux? Ne vous y trompez pas, ni les impudiques. Bien aimé, oyo nyonso aza kindumba, eza kindoki bien aimé, kindumba. Nzoto eza destiné ya mutu. Yo pesi yango mutu mususu na kindumba. Bien aimé, yeba ke ba impudique. Balobi ni les idolâtres, bato bakota bandaka banganga, baza bandoki bako hériter royaume de siete. Ni les adultères, otiki mwasi na yo, otiki mobali na yo bien aimé, nzoto eza ya yo ko pesa mutu mususu. Ozandoki. Balobi ni les efféminés, ba pede nyonso, na ba lesbienne, bango nyonso bien aimé, bako hériter royaume de siete po baza bandoki. Les voleurs, balobi ni les voleurs, mama yo mutu, aussi ça magasin nyonso ya Aken, aussi ça magasin nyonso ya Bruxelles na koyiba. Oyiba bien aimé ba chèque, ozandoki po mutu ozoyiba ozosala ye mabe. Bien aimé ozandoki, ni l'équipe de lokoso ya mbongo. Yo pasteur, okoma ko benga ba camarade no ba pasteur, boya to bimisa ngo mbongo ozandoki. Poso yo kapasa bato tozandoki. Bien aimé balobi ni les outragés. Oh ba beta ka baninga so beta moninga zo zokisa ye. O kati moninga gilet, o moni kindoki na yo. Kaka nengo kata kana buto zo kata moninga gilet. Oye na kite o kati moninga. Ozandoki. Mosukuta sopelek moninga mayan moto. Bien aimé ozandoki. Ni les ravisseurs. Bato baboto la kabatu biloko baza bandoki. Zamba lobi n'hériteront point le royaume de Dieu. Bien aimé, alors et c'est là ce que vous étiez. Donc il faut eloko ne comme akala. Comme akala il faut yambolango pa nzambe. Bien aimé, okuta miwapi. Zonga epa na nzambe, senga maona nzambe. Ozala kindoki bien aimé, senga maona nzambe. O nyosa tonga kabaninga tiola kabaninga zandoki. Ozo pesa baninga beze ya jida ozandoki. Oko solisa moninga malamu nzoka nena pembeni ozo lia ye, ozo tonga ye, ozo finga ye, ozandoki. Oh bien aimé, Yesu alobi boko hériter royaume de siete. Akoyebisa bino ke natikala koyeba yo te po ozalaki ndoki. Atikala koyeba yo te ozalaki ndoki. Tombola mungongo, sambela. Mata. Na kombo na Yesu. Nzambe na sengi ngolu na yo. Yo kela ngai mawa nzambe. Leka na kolimbisa ngai. Nzambe nazalaka ndoki na yebaka te. Yango nazalaki kobotola bato biloko. Yango nazalaki kozwa basi ya baninga na ngai. Yango nazalaki koyiba basheke. Yango nazalaki koyiba na magasin. Kotonga baninga. Nzoka nde ezalaki kindoki. Nzambe nayebaki te. Yango nazongi epai na yo. Papa yokela ngai mawa. Yesu limbisa ngai. Papa limbisa ngai. Yawe limbisa ngai. Nabeleli mawa na yo. Oh Yesu. Kotika ngai te nzambe. Kotika ngai te nkolo. Kotika ngai te Yawe. Nzambe nabeleli yo. Yokela ngai mawa. Mama senga mawa na nzambe. La Bible dit que Dieu résiste aux orgueilleux et il fait grâce aux humbles. Okosaka mobali no zandoki. Mama osombi lopangu mobali ayebite. Papa osombi lopangu mwasi na ayebite ozandoki. Yango baloba kolia na mwasi kolia na ndoki. Ozandoki osalaka makambo mobali no ayebaka te. Ozandoki mama, papa ozandoki. Ozandoki bien-aimé. Tu es dans la sorcellerie inconsciente. Osalaka makambu. Osalaka ndoki olokaka oyebaka te. Senga mawana nzambe. Senga mawana nzambe. Senga nzamba limbisa yo. Senga nzamba limbisa yo. Senga nzamba limbisa yo. Rababababababa. Oh rabastanta bashinta. Yesu na sengi ngolu na yo. Yo kelanga mawa nzambe. Na botola ki mibali ya baninga. Na shina ki mibali ezalaki kindoki. Na finga ki bato ezalaki kindoki. Oh Yesu yo kelanga mawa. Na kanga baninga na motema na ngai ezalaki kindoki. Na yebaki yango te nzambe. Lelo travers matea oyo nzambe. Na sosoliete na zalaki ndoki. Yango na sengi mawa na yo nzambe. Yo kela ngai mawa mokonzi. Yo kela ngai mawa nzambe na ngai. Limbisa ngai nkolo. Welobiete oya koyambola masumu na ye. Yo koyokela ye mawa po kolimbisa ye. Yango nzambe na sengi ngolu na yo. Yo kela ngai mawa. Olekala kolimbisa ngai. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na beleli yo nzambe. Na beleli yo mokonzi. Na beleli yo nzambe. Na beleli yo mokonzi. Na beleli yo papa. Na beleli yo Yawe. Yo kelanga imawa. Bondela. On respectaka baboti te ozandoki. Bondela. Na kombo na Yesu. Na beleli mawana nzambe. Na beleli mawana nzambe.
Nabeli mawana Yahweh. Rababababababababa. Yahweh nzambe na ngai. Yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa Yesu. Yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa. Yokela ngai mawa Yesu. Yokela ngai mawa papa. Yokela ngai mawa Yesu. Nabeli mawa na yo nzambe. Nabeli mawa na yo papa. Nabeli mawa na yo mokonzi. Nabeli mawa na yo mokonzi. Yesu limbisa nazalaki ndoki nzambe nayebaki te nzoka makambo nazalaki kosala nzambe ezalaki ndoki nayebaki te nzambe koyina baninga kokanga baninga na motema nzoka nde ezalaki ndoki nzambe nayebaki te limbisa ngai nzambe bandoki bakoherite royaume na yo te nzambe limbisa ngai yokela ngai mawa papa yokela ngai mawa Yesu nazalaka ndoki inconscient nzambe nayebaki te nzoka yango nde ezalaki kotindikanga na makambo oyo nazalaki kosala Yesu yokela ngai mawa nabelele epai na yo nzambe nabelele epai na yo Yahweh nabelele epai na yo Yahweh yokela ngai mawa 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 na kombo na Yesu. Bien aimé, tozosala la prière moko PGV. Prière PGV lingoloba, prière à grande vitesse. Nakanisi ke peine histoire osala biso grâce. Tozwa tango bunda kokota na mozindo ya makambo oyo ya kindoki ko bondela pona ngo malamu po mingi majorité. Bien aimé soki bato balaki bandoki te nde mabeza na mokilité. Donc soki tozomona mabe nyonso, c'est ça la sorcellerie bien aimé. Alors tomonaki ntango tobandi mateya na biso bien aimé tobandaki d'abord na bavoie d'initiation na voie d'initiation balobaki ke kindoki ezokota d'abord na nzela ya biloko ya kolia yo olia nini bien aimé olia nini bando botama mama na yo bakanga ye ndoki bongo aleisa yo nini bien aimé mwasi oyo olingaki wana oyebi eloko ya sala mpo na yo te bato oyo baplace yo kendeko oyebi eloko baleisa yo te bien aimé tokei na Jérémie chapitre 1 verset 10. Zambalobi, je t'établis sur les nations, sur le roi, pour que tu arraches et que tu abattes. Bien aimé, Tokende. La Bible dit que toute plante que Dieu n'a pas semée doit être déracinée. Bien aimé, plante nini basema kati na yo. Basema plante ya kindoki. Basema kindoki kati na vi na yo. Zambalobi, plante nyonso oyo ye alona te. Bien aimé, kindoki nzambe te alona ngo na vi na yo. Nzamba alona kindoki te na vi na yo, bien aimé. Kindoki wana euti wapi? Euti wapi bien aimé kindoki eza monguna nde a planté yango yango wana lokola nzamba alobi bien aimé na mukanda Matthieu 15 verset 13 alobi toute plante que n'a pas planté mon Père céleste sera déracinée kindoki eza plante ya mabe oyo euti na monguna yende mutatie mutema mabe wana oyo inaka batu yende mutatie mutema mabe wana oyo obotolaka basi mibale ya batu oyo kangaka batu na prison ye kino liwa bien aimé wana déjà kindoki yango wana siko yo moko bien aimé oza kokende kobanda ko déraciner semence nyonso balesa yo oyo bakotisa yo kati na libumu bien aimé oza kobanda ko déraciner yango nzamba lobi a établir yo po o arracher pe Matthieu lobi na biso que toute plante que nzamba konite il faut ezala déraciner alors kende ko arracher semence nyonso ya kindoki soki yo kindoki no ezala na nzela ko ina soki ezala na nzela ko botola batu mibali soki ezala ko yiba soki ezala ko ima ya kotonga kende ko déraciner yango na kombo na Yesu tobandi ko pikola bien aimé pikola semence nyonso nazako pikola semence nyonso kindoki kati na bomo inanga nazako pikola yango na kombo na Yesu Kristo semence nyonso kindoki oyo baleisanga oyo bamelisanga nazako pikola yango nyonso na mela nyonso na lia oyo ezalaki ya kindoki kati na bomo inanga nazopikola yango na kombo na Yesu semence kindoki napikoli yango na bomo inanga napikoli yango na kombo na Yesu bien aimé pikola oh nyonso balesa oyo ya kindoki pikola yango na kombo na Yesu au nom de Jésus banda ko pikola semence nyonso kindoki oyo lia banda bomwana na yo kino lelo yo pikola yango na kombo na Yesu naza ko pikola
semence nyonso ya kindoki oyo balesa ngai oyo bamelisa ngai oyo ekota kati na nga napikoli yango napikoli yango napikoli yango na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ pikola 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 yango na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ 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 pikola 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 au nom de Jésus semence ya kindoki nyonso oyo balesa bana bomwana kino lelo pikola yango pikola yango pikola yango pikola yango na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus. Yoka bien-aimé Nzambe nde mutu a utilisé comme plante même kindoki Nzambe azobenga ngo plante semence ya monguna mais tant tozozwaka na vision ya Nzambe wana Nzambe alobi plante alors tozongi na bilanga bien-aimé tant balongolaka matiti ya mabe soki batika yango pembeni matiti wana ekobota lisusu bien-aimé alors mpona kosukisa na matiti ya mabe esengaka ke batia yango moto ibelela moto bien-aimé etumba semence nyonso ya kindoki ezalaki kati na yo moto etumba yango simba loboko bien-aimé tozobondela osimbi libumu na yo ozotinda moto na libumu na yo tumba semence nyonso ya kindoki ekota kati na yo osimbi loboko moko ya gauche osimbi libumu oyo ya droite osimbi mutu mpona mutu bien-aimé ezo représente âme donc moto etumba oyo ekotaki na nzoto oyo ekotaki na âme moto na Nzambe etumba yango ozobondela bien-aimé avec violence avec agressivité na mongongo makasi na kombo na Yesu obondeli bien-aimé moto na Nzambe nazotinda moto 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 etumba semence nyonso ya kindoki oyo ekota kati na ngai na âme na ngai na corps na ngai semence nyonso ya kindoki oyo balesa ngai oyo bamelisa ngai nazozikisa yango moto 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 na Nzambe ezikisa etumba semence nyonso ya kindoki oyo ekota kati na ngai na nzela ya kolia na nzela ya komela moto na Nzambe moto na Nzambe moto na Nzambe moto na Nzambe au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ tinda moto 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 na kombo na Yesu ezikisa semence ya kindoki oyo ekota kati na yo moto etumba yango moto ezikisa yango na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo nazotinga moto le feu dévorant etumba ezala ya komela ezala ya kolia oyo ekota na libumu na nga ezalaki ya kindoki moto na Nzambe ezikisa yango ezikisa yango ezikisa yango ezikisa yango bondela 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 belela moto kati na yo na âme na yo na corps na yo na esprit na yo moto etumba oyo nyonso kindoki ekotaka kati na yo na kolia na komela moto etumba yango moto na Nzambe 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 au nom de Jésus au nom de Jésus. Yoka bien-aimé Bible yebisi biso tangu Jida alie lipa Satan akoti kati na ye bien-aimé Satan akota kati na ye yango Satan atindaki ye tiaki na kopesa Yesu bizu tiaki na koteka Yesu Satan akotaki kati na ye Satan azalaki kati na ye Satan onini akota kati na yo Satan ane mtako mema ona kindoki otekaka batu osalaka batu mabe oyinaka batu bien-aimé Satan ona il faut azika soki aziki te bien-aimé za grave tala mama yo ozolanda ngai papa ozolanda ngai na ndoto na olota kaka oliaka olotaka bazoleisa yo bazoleiso nini bien-aimé bazoleiso kindoki ezokota kati na loboko na yo bien-aimé ya droite na mutu ya gauche na libumu bien-aimé Satano akotaki na nzela kolia na nzela ya komela azika lelo yo na kombo na Yesu tinda na moto moto etumba ye moto etumba ye oya timbio na kindoki azika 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 oya kota kati na yo na nzela ya kolia na nzela ya komela azika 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 azika
Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Semence nyonso kindoki. Oye kote kikati na ngai. Nazotindela ngo moto. Moto na Nzambe. Moto na Nzambe. Moto na Nzambe. Moto etumba. Moto etumba. Moto etumba. Ezikisa. Loboko na mutu. Loboko moko na mutu moko na libumu. Tumba semence kindoki. Tumba yango. Ezika. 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 Tumba yango. Tumba yango. Tumba yango. Ezika. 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 Belela le feu dévorant. Belela le feu dévorant. Belela le feu dévorant. Belela le feu dévorant. Et tumba semence kindoki. Ezika. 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 Etika la taputulute. Ezika. Nyonso ezika. Satano yakota kati na yo. Oya komisa mumotema makasi. Zikisae, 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 zikisae. Molimo ekota kati na yo. Oyo ezoti na ona ba viole. Oyo ezoti na ona impudicité. Oyo ezoti na ona kindoki. Zikisae yango. Zikisae yango. Zikisae yango. Zikisae yango. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Tumba yango. Na kombo na Yesu. Bien-aimé. Deuxième voie d'initiation à la sorcellerie. Tout le monde a bien aimé par le sexe. Babi o azo sangana na mwasi. Azo koma na mutu moko. Obima na combien? Mibali boni. O a de vierge ko azalaka nani? Mwasi liboso marna azalaka nani? Ba o balanda ki bazalaki ba nani? Yo mutu azalaki kapu ba jolongo. Est-ce que yeba ki état d'âme ya batuana lelo zo le la mari de nuit, mari de nuit. Puisque Bible lobi bien aimé que mwasi azana autorité sur corps na yete. Mobali azana autorité sur corps na yete. Bien aimé soko azana autorité te. Donc cela veut dire corps na yo mwasi na yo. Corps na oza mobali na yo yangona mari de nous ayaka na ye nenga lingi femme de nous ayaka na ye nenga lingi po Bible yango moko lobi oza na autorité te nzoto noza ya mwasi na nzoto noza ya mobali na yo banani yo sangana ipotango bosangana ki bosala ki alliance okoma ki mwasi na ye akoma ki mobali na yo yangona bien aimé lelo ozo mona ba mari de nuit ozo mona ba femme de nuit ton mari spirituel femme spirituelle benga nengo lingi l'essentiel oyo mona ka wana bien aimé ayaka pourquoi puisque bien aimé aye po aza mutema mabe aza na kindoki lokola yo sangana kina yo poko mindoki lokola yango poko miko sangana bino mbale po semence ne eza kati na yo bien aimé moto na Nzambe e banda ko tumba semence nyonso oyo ezokotisa mari de nuit femme de nuit na bomoi na yo bien aimé loboko moko na moto moko na libumu bien aimé ozako banda bien aimé kobelela moto etumba semence nyonso oyo ya kindoki e yaki na nzela ya rapport sexuel bien aimé tant que le rapport sexuel tozupe na nzela makila ata banzoloko katanaki bosalaki nini n'importe quoi bien aimé soki pe yo za mari de nuit femme de nuit te mais tango zalaki mwana bakataki yo banzoloko to basukolaki ba plante songolo bien aimé bakomisaki yo makaku yo muto komi makaku donc c'est que okomi déjà ndoki alors bien aimé ozobela moto na Nzambe etumba nyonso bakoti kati na yo na kombo na Yesu belela moto bien aimé moto na Nzambe le feu dévorant fire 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 moto na Nzambe ezikisa semence nyonso ya basi nyonso oyo nabimaki na bango oyo bandoki oyo semence na bango kati na nzoto na ngai ebanda kozika semence nyonso oyo ezokota bafemme de nuit na bomoi na nga oyo ezokota bamari de nuit na bomoi na nga moto na Nzambe moto na Nzambe moto na Nzambe moto na Nzambe etumba yango na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo bien aimé belela moto etumba semence à mari de nuit etumba semence à femme de nuit oyo ezokokota na kindoki moto etumba yango moto zikisa yango moto etumba yango na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus-Christ semence osa kindoki utamela mwasi utamela mobali oyo ekotaki na bomoi na nga na ba rapport sexuel nazotumba yango nazozikisa yango na moto na Nzambe moto fire ezika makila na Yesu pela kati na nga
na kombo na Yesu. Bien-aimé yokangai. Tozobele la puissance ya makila na Yesu. Ekota kati na bomoi na biso na nzoto na biso. Bien-aimé, tozobele la même makila na Yesu pela kati na biso. Makila na Yesu pela bien-aimé tumba nyonso ya kindoki. Oyo bakotsa kati na biso. Moto na nzambe na nzaya makila na Yesu pela etumba yango na kombo na Yesu sambeli. Moto, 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 bondela, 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 bondela. Kolembate, tozana tambingite, kolembate. Bele la moto, telema, telema. Longwana kiti, telema, bondela, bondela, bondela. Longwana kiti. Zala concentré na libondeli na yo. Zala concentré, vibre, vibre, vibre. Na kombo na Yesu Kristo. Moto na nzambe, etumba, semence sa kindoki. Oye kota kati na nga, moto na nzambe, ezikisa yango. Na kombo na Yesu Kristo, au nom de Jésus Christ. Moto na nzambe, etumba, semence nyonso ya kindoki. Oye kota kati na nga, na kombo na Yesu Kristo. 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 Au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Avec moto, moto na Zambé, etumba, ezikisa. Bele la moto, na corps na âme na esprit na yo, na corps na âme na esprit na yo, moto ezikisa. Sema sasa kindoke ezika. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé, troisième voie, oyo mutazo komela ndoki. Ezali bien-aimé tolobaki par la consécration. Muto azana nu mwana. Azana na kati ya libumu bien-aimé basi ba pese kindoki. Yo tangu su bien-aimé, bo autorité oyo mona kozalaka nango. Na famille nga babanga nga batosaka nga. Po yo autorité no zwango depuis libumu bien-aimé ba pesa o kindoki oyebaka te. Yango no kweisaka na famille na orenya ko domina même ba parents na yo. Po zandoki talaka muta mabe ozalaka nango bien-aimé. Alors bien-aimé, Bible yebisi biso nini? Bible yebisi biso wana Jean 1 verset 12. Balobi, à ceux qui l'ont reçu et à ceux qui croient à son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Soro comme moi en Nzambe, Yesu a passé au pouvoir, il y a qu'à détruire ma œuvre diable. Alors bien aimé, banda ko détruire. Pouvoir nyonso ba pesa yo utamela libumu mama zo ba mwana ngo ya kuzala boya nzoka nde ya kindoka zo pesa yo bien aimé banda ko kwesa pouvoir wana ya ki semence kindoka zala ko pesa yo bien aimé banda ko kwesa yango banda ko détruire yango na kombo na Yesu pouvoir nyonso ba pesa yo par consécration utamela libumu banda ko détruire yango pouvoir kindoki o ba pesa kiyo tango zala ki na libumu mama ekweya Koisa pouvoir nyonso o bapesa kiyo boya yango détruire yango nazako bebisa pouvoir nyonso kindoki o bapesa kinga depuis libumu mama na bebisi yango na détruire yango na kombo na Yesu Kristo pouvoir nyonso kindoki o bapesa kingai na baboti na ngai na bakoko na ngai banda nazalaki na libumu mama nazako détruire yango na détruire yango na kombo na Yesu Kristo kindoke kweya kati na nga germe nyonso kindoki na kweisi yango na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus au nom de Jésus Christ nazo koisa pouvoir nyonso kindoki o bapesa kinga utamela libumu mama na koisi yango na kombo na Yesu. Bien-aimé, quatrième voie o mutaza kozola kindoki tolobaki ezalaki voie héréditaire bapona yo et pourtant oyebite mais bapona yo bien-aimé po apeso kindoki po yo tikala ko garder pouvoir ya famille wana ya kindoki bien aimé tant que ozalaka wana papa na yo avant kufa tikelaka o liloba atikelaka mo eloko ezalaka kindoki bien aimé oyebaki te yango wana bien aimé na minute oyo oza kokende ko renoncer na yango oza kokende ko boya yango oboyi yango bien aimé yango na lingi obondela sima na ngai tant on azotia kombo na ngai yo tia kombo na yo Bible obi la vie et la mort sont au pouvoir de la langue ngai miko bachika
ngai miko bachika banda lelo na boyi pouvoir nyonso kindoki oyo bapesanga na famille oyo batikelanga na famille nalingi yango lisusu te nalingi babele pouvoir ya Yesu nyonso ya coutume nyonso ya chef de famille nyonso ya kindoki oyo ezali ya Nzambe te na boyi yango banda lelo nalingi yango lisusu te bozwa kindoki na bino bopesa mutu bolingi na ngai lisusu te banda koboya yango bien aimé dans le nom de Jésus-Christ boya pouvoir ya kindoki boya yango boya pouvoir nyonso oyo uta na coutume boya pouvoir nyonso héréditaire pouvoir ya coutume boya yango bien aimé boya yango la combo de Jésus-Christ, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Boya, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Boya, pouvoir à Kindoki. Bandako boya yango, na linyango lisusu te. Bozwa kindoki na bino, na boy yango. Bozwa kindoki na bino. Na kombo na Yesu Kristo. Bozwa kindoki na bino. Na linyango lisusu te. Na linyango lisusu te. Na kombo na Yesu. Yaro me boya kindoki boya. Boya yango. Boya kabwana na kindoki wana. Kabwana na kindoki boya yango. Boya kindoki. Na boy kindoki na bino. Na boy pouvoir na bino. Boka mata kindoki na bino. Na kombo na Yesu Kristo. Bozwa kindoki na bino. Na linyango lisusu te. Na boy pouvoir na bino. Na boy yango. Yoka bien aimé. Yoka. Moïse bien aimé. Akende kokola en Égypte ndako Pharaon. Et pas Pharaon eloko ela ikunezala kindoki. Bien aimé Moïse azoa kindoki a Pharaon tokolo belango mikolo ya. Mais Bible lobi Moïse tanga koli. Azui conscience. Aboyi kozala mwana Pharaon. Pour ebe que pas Pharaon kindoki ezali. Bien aimé, yo na famille na bino yo moko yebi kindoki ezali. Eloko nini bien aimé, lelo okoli na liloba Nzambe ozui mate ya ndenge na ndenge olandi ya ndenge na ndenge. Lelo okoli bien aimé, ba sentiment démoniaque longwa. Moïse aboya ki sentiment démoniaque. Yango aboya ki bien aimé, akabwana ki na pouvoir ya Pharaon. Na lingi siko na minute oyo bien aimé. O banda ko kabwana na kindoki ya famille. O kabwana ba sentiment démoniaque. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Bien aimé, tomola mungongo na banda ko kabwana na pouvoir ya famille o batikela yo na kindoki ya famille batikela banda ko kabwana nango. Kabwana nango, zongisa la bango yango. Zongisa yango. Biloko bapiaka yo. Zongisa yango. Na kombo na Yesu Kristo. Pouvoir nyonso mokoko botikelanga na kabwani na yango. Na boyi yango. Na linyango lisusu te. Bozwa pouvoir na bino. Na kabwani na yango. Na kabwani na kindoki na bino. Na kabwani na yango. Na boyi yango na kombo na Yesu. Na kabwani na yango. Na boyi yango. Na linyango lisusu te. Na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus-Christ. Bien aimé Yoka. Ta eza muke, mais ta to bon de la muke, mais costaud. Tozo bon de la muke, mais tellement ekozala makasi bien aimé monde à ténèbres lelo. Baye ba biso tozo so bandokite. Restez branchés sur la 107.9 MHz Radio Étoile du Ciel.